Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bandeko balandi pe matonda kolanda bansango na lokota lingala na nzela ya Kin Live bansango na mukuse. Stratégie nationale, il y a programme, il y a démobilisation, désarmement, réinsertion sociale et communautaire. Et Silicon Dimama, lundi 4 avril 2022, na lianga ni monene, il y a comité, il y a pilotage. Oui, quand même, na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Uta bokoti ya état de siège. Na ituka Ituri pe Nord Kivu, Kokoso na Mambi Matali Bokenge ezali kokoba. Nantina na yango mokonzi ya mbula matadi pe eteni ya ba député basengeli kokita sur terrain pona kotala mai mazali koleka pe kokokanisango na rapport mbula matadi azali kopesa mokano ya bureau ya Assemblée nationale simabango kolanda na molai penza rapport ya état de siège na commission défense et sécurité ya Assemblée nationale. Kokosoto bozangi ya carburant na Kinshasa lundi 4 avril kotambola bato ezala mituka ekomi na pasi makasi pamba te talo ya carburant ezali koyebana te mingi penza nde bakadafi bazali koteka na nzela na ngambu ya mbula matadi ministre ya hydrocarbures Didier Budimbu atalisi ete carburant ezangi te kasi ezali problème technique au CEP azali kolandela sima ko contrôle ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili to akaliboso na bino pona hotel sama soto kutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko be masolo de tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote lisusu bandeko balandi pe matondo nde bozali kokoba kosala confiance na manaka Kin Live basango ya lelo ekofungwama na bilili oyo. Stratégie nationale ya PDDRCS ebi na kozala validé na liangani ya comité ya pilotage o ekambemi na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo lundi 4 avril 2022 uta cité ya Union africaine na maloba na ye mokonzi ya mboka talisi ete maye masili kotalisama ekolata nzoto tango eteni moko na moko ekomikotisa na mosala. Na ekotina ye ya président ya comité ya pilotage ya PDDRCS, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi akambi uta cité ya Union africaine lundi oyo lianga ni monene wapi bandimi stratégie nationale ya bokoti na misala ya manaka oyo. Na maloba na ye ya bofungoli Félix Tshisekedi apesi longoni na musala banganga mayele ya mbula matadi basali na boyokani na basungito ba partenaire pe société civile pona kobimisa feuille de route ya bokoti na misala ya pacification ya Est Ekolo Congo démocratique akobi koloba ete pona kolongisa manaka oyo esengeli biteni to composante moko na moko akokisa itinda na ye mokonzi ya mboka betisi ete kolobaka ete plan stratégique esengeli ezwa ba ajustement kolandisama na ba réalité à terrain na bituka pe bamboka songolo pakala na eteni ya yambo oya misala gouverneur ya Sud Kivu Teyongwa Bijikasi azwaki maloba na kombo ya lisanga na ye pe atalisi esengo pona bondimami ya stratégie nationale ya PDDRCS o ezali mayele bazwi sima ya kokweya to ba échec ya ba programme eleka kala pe apesi longoni na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi pona komi pesa na ye na ntina ya kovandisa kimia pe koluka kotombola économie na Est tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totika présidence pona kozwa basango ya Assemblée nationale bolandisama na bozangi bokeseni na likambo etali bokengi na Est Ekolo Congo démocratique o ezali kokoba kozala kokoso. Bureau ya Assemblée nationale etalisi ete mission esengeli ekita sur terrain premier ministre na eteni ya ba député pona kotala penza na mozindo bokokani ya mai mazali koleka na maimbula matadi azali kotalisa na ba rapport ezali mokano ezwami sima ya kolanda na molai penza rapport ya état de siège na commission défense et sécurité ya Assemblée nationale. Plénière ya lundi 4 avril 2022 esimamaki na sujet monene moko
kolandela na mozindo rapport ya etamboli ya misala ya état de siège na ituka Nord Kivu pe Ituri na bokambami ya Christophe Mboso Nkodi ya Pwanga balobeli ya peuple bayebi na kolanda na bokebi ndimbola ya bokoti na misala oyo pona Bertin Mobonzi mokonzi ya commission défense et sécurité ya Assemblée nationale uta bokoti ya état de siège oyo pe ezalaki na itinda ya kovandisa bokengi na est ya mboka kasi kino lelo na terrain massacre ya population ezali kokoba pe mobulu ezali kokoba boyetalisi ete état de siège epesi makoki ya kolonga maye ezelamaki te na rapport o etalisi misala Mbula Matadi azali déjà na kolanda ba recommandation ya Assemblée nationale ekobaki président ya commission défense et sécurité pour l'Assemblée nationale rapport ya pamba ekokite talantina basengi ete mokonzi ya Mbula Matadi sama lukonde kenge pe molongo ya balobeli ya peuple basengeli kokoma na bituka nyonso mibale na koyoka Christophe Mboso ekozala pona kopusa na pene pe kolandela na bokebi soki maye ezali na rapport ya Mbula Matadi ekokani na ba réalité ya terrain bosimba ete likita o ezalaki pona bondimami ya rapport ya évaluation ya bokoti na misala ba recommandation Assemblée nationale ya Mbula Matadi eyebi pe na koproroger état de siège na Nord Kivu pe Ituri yenge bene bosenga ya Mbula Matadi na nzela ya ministre ya justice Rose Mutombo Kiese wapi kati na 449 députés 333 nde bandimaki bopusi ya état de siège tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala kaka na Assemblée nationale, alliance parlementaire pour la sécurité alimentaire et nutritionnelle esengeli echama na esika na ekolo Congo démocratique mingi penza na ngumba mokonzi Kinshasa kaka na poso o esiliko banda annonce salemi na mokonzi ya CFAO na ekolo Congo démocratique Aristide Angone sima ya boyamba minaye na mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mboso Nkodi ya Pwanga. Mokonzi ya Assemblée nationale Christophe Mboso ayambi na ndako na ya mosala mojalisi ya CFAO na ekolo Congo démocratique Aristide Ongone o atambolaki elongo na vice-président ya réseau pe sénateur ya Congo Brazzaville Alphonse Mbudo Nessa secrétaire général ya réseau ya alliance parlementaire ya Afrique centrale pe sénateur gabonais Jean-René Zamba Mabo bokutani oyo na mokonzi ya Assemblée nationale ezalaki pona kolengela kovandisa na ekolo Congo démocratique alliance parlementaire pour la sécurité alimentaire pe nutritionnelle o ezali kosunga pe kotambola malamu na bikolo ya sous-région ya CEAC. L'honorable président de l'Assemblée nous a reçus et cette semaine il va s'agir de faire un certain nombre de rencontres, de formations pour qu'au finish on ait l'alliance parlementaire de la RDC mise en place. Talantina atamboli na bajalisi ya bikolo oyo ndakisa Gabon pe Congo Brazzaville bipa ya alliance ezali pona kovandisa pe oyo ya Kinshasa na ntina ya kopesa maboko na ba parlementaire ekolo Congo démocratique ya kokotisa alliance. Et au niveau de la constitution de budget, la prise de conscience, parce que l'agriculture, je voudrais bien dire, c'est un domaine de souveraineté au même titre que la défense nationale. Quand on parle de la nourriture, on parle de l'individu. Et pour que l'individu se retrouve dans une population, même si on est chrétien comme moi, on ne va pas gêner ad vitam. Il faut aussi recharger la matière. Par exemple, chez nous, des problèmes de production, mon collègue vient de parler des problèmes de l'agriculture, mais il y a le problème aussi de la qualité de la nourriture, de la qualité de la distribution, du prix, des étiquetages, des compositions des aliments. Toutes ces questions-là, les parlementaires doivent s'en intéresser. Babianga Mia Christophe Mboso Nkodia, Babimili Yanga ina esengo, kolandisama na biyano ya mokonzi Assemblée nationale ekolo Congo démocratique na o etali likanisi na bango na koyoka mojalisi ya CFAO na ekolo Congo démocratique kaka na poso o ebandi nde alliance ekozala installé na Kinshasa tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kokoso tobozangi ya carburant na Kinshasa lundi kotambola batu pe mituka ezalaki pasi makasi
pambate na ba pompe bokauki ezali na ngambu ya mbula matadi na nzela ministre hydrocarbures Didier Budimbu bayebi na ko rassurer population et carburant ezangi te kasi problème technique sep azali kolandela yango na lombango. Lundi 4 avril 2022, bakino bazalaki na mikakatano ya kotambola pe kokende bisika na bango ya mosala pamba te mituka na banzela ya Kinshasa ezalaki te mpona bozangi carburant oyo ezali kopesa makoki na bakumbi mituka te ya kosala malamu. Station eza mobulu parce que ministre na koloba média otoleka Top Congo da quelques jours a epsi biso ke réserve eza ebele mais pas même 3 mois bandaleki na Top Congo réserve eza chuté carburant na ba station eza te. Biso bato ya diesel tomeka kosala moke me bato essence position penza eza te baluka solution toluka carburant parce que mosala esalama bien. Suite à ma rumeur oyo etamboli makambo ya guerre Ukraine makambo tout ça ke tozala na ba carence ya carburant nde peut-être omoni mouvement bamosusu baboyi koteka bon raison nanga eza kaka peut-être bazoka bamatisa yango bazoka bamatisa carburant nde yango bazosala mo bagene na bango. Biso bachauffeur toyedeka peuple na ndambo oyo tozosala bacarburant tosala nini toteka toyebi te parce que ta bamatisa carburant to bakitisa carburant oyo biso tozala nango tobomba yango tosala nini totiaka mpona carburant mais par rapport au gouvernement balandela makambo baexplike biso eza nini par rapport à bastation tout eyeteka te koyanolaka na mituna ya kokoso ya carburant na mboka ministre hydrocarbures Didier Budimbu atalisi ete ezali kozanga carburant te kasi ezali problème technique oyo sep etalisi ete bazali kolandela yango na lombangu. Oui, mais il n'y a pas rupture de stock. Il y a eu un problème technique hier au niveau de la CEP par rapport à la distribution au niveau des stations. C'est ce qui a occasionné qu'il y a eu des stations qui n'étaient pas servies. C'est à cause de ça qu'on a eu ce mouvement-là. Mais suite à la désinformation, on a fait croire aux gens qu'on était en rupture de stock. Et vous savez que Kinshasa, c'est entre 14 et 15 millions d'habitants. Donc toute la population a pris les stations d'assaut pour essayer de s'approvisionner. Et ça a causé ce que ça a causé hier. Toulobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ministre ya Masano Ekolo Congo Démocratique Serge Shembo Konde asengeli koyanola na balobeli ya peuple congolais kolandisama na bokambito gestion ya ba compétition na kati Ekolo Congo Démocratique pe libanda ya mboka lolenge kani ezali kotambola mutuna epesami na député national Alphonse Ngoïka Sanche. Sima ya élimination ya ba Léopard Seigneur aya Ekolo Congo Démocratique na tour de barrage ya Coupe du Monde Qatar 2022, ngonga ya kosala bilan et belemi pona ministre ya Masano ya RDC Serge Shembo Konde oyo abengami ya koyanola na mituna ya ba député nationaux na Assemblée nationale na plénière ezali koya na tina ya gestion ya ba compétition sportive nationale pe internationale wutaye kozwa ebonga ya bokambi ministère ya sport pe loisir. Question orale pe débat esengamaki na honorable Alphonse Ngoïka Sanji oyo alingi ete Serge Shembo Konde ayeba na kotalisa pole na mambi matali participation ya Ekolo Congo Démocratique na ba compétition internationale wapi mokonzi ya kala ya Sa Majesté Sanga Balende atalisaki ete ezali soni komona RDC ezanga na mimekano ya malonga lokola CHAN, CAN pe Coupe du Monde. Likambo etali ba compétition ya mboka oyo mobulu ekoti makasi pamba te négligence pe bozangi management na kati ya ministère pe ya ba fédération nyonso ya RDC wapi kopola pe ba résultat ya malonga te ekomi momesano na bokatani ya championnat national ya Vodacom Ligue 1 na mboka. Abakisaki na koloba ete na maematali ba sélection ya RDC na ba discipline nyonso préparation ya malonga ezalaka te kasi trésor public ebimisaka misolo na tina na yango. Asukisaki na kobeta CT na oyo etali choix ya ba entraîneur oyo ezali kosunga ba sélection te na ba beti ndembo ya recommandation. Beba ete ministre ya sport Serge Shembo Konde azali ministre ya misato ya mbula matadi ya ba warrior oyo abengami na parlement pona koyanola na biyano wuta bozongi ya session parlementaire ya sanza ya mars 2022. Toulobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Cellule, il y a enquête, pe investigation, il y a patrimoine national et ce qui s'acquit sans il y a mars
na mululu munene wapi babengi ba inspecteur nyonso ya territorial pe ba mama na bilenge basi ya komipesa pona kobundisa changement climatique pe kobundela makoki ya mwasi. Ba inspecteur généraux ya territorial mingi penza ya cellule ya enquête pe investigation ya patrimoine ya l'État basangana ki nzinga ya Benjamin Kapanga mokambi ya cellule pona komanyula pe kotalisa maye basengeli kosala pona kolongisa itumba ya mwasi pe lenge mwasi yenge bene thème eponamaki na libako ya bokundoli le 8 mars 2022 molulu o elengela maki na place réflexion na commune ya Kasavubu na libako ya bosuki 600 ya mars ezalaki libako pona Benjamin Kapanga ya kobenga mwasi na responsabilité pambate pona ye soki mwasi azali te bomo ipe ezali te koyebaka ete bamama bazali victime ya yambo ya changement climatique. Coordonnatrice ya cellule ya enquête pe investigation ya IGTR abengi ba mama ya koboya kokata bazamba. Yambala oyo eza sur l'égalité des sexes. Et puis thème national eza sur le changement climatique. Yango nangé ko édifier ba mama ko la qui s'appelle ba papa au bazana kati ya santé pour raison que sans la femme vie ekoki kozala paisible te. Et na pesi bango mwa mayele ya kosala na mikolo oyo ya biso koya ezala malamu. Bon, ba maman il faut to contribuer pe na campagne ya koboya déboisement. Po banzete oyo nzambe asala ngo ayebitina. Soki biso ba maman tozo kende bilanga, tozo kata banzete ou bien toza kotindika ba papa bakata banzete po to sala makala, po to sala eloko songolo. Eza pona kobebisa pe makambo ezo bebisa mokili et voilà quoi wana eza exemple moko na kati ya ba exemple ebele na ngambu ya commissaire supérieur Georgette Sengabo bokokani ya mwasi pe mobali ezali nzela ekomema na bofuluki ezala ya économie technique technologie pe sociale ebongi kopesa mwasi maboko o esengeli akende liboso bosimba ete na molulu oyo ba inspecteur ya mibali pe bazalaki pona kotalisa soutien na bango na etumba ya ba mama ya IGTR organe ya ministère ya intérieur Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na basango tali maponami ya ba gouverneur pe ba vice gouverneur na 14 bituka ekolo Congo démocratique mokoka 100 et 6 candidatures esili koyambama na bureau ya Seni kati na ba candidat 84 bazali ba indépendant 23 nde ba uti mangomba politique na Congo central ba kombo minene o ekenda nsango ezali ya de yonkusu pe ne mwanantemi bali na molongo ya ba candidat gouverneur pe na Kinshasa a 4 candidatures et bien kopesana. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Pasteur Mike Kalambai akokisi maloba na ye ya kotelema mwangonga pe kokamba mosala na nzambe te sima bilili ya soni kotambola na ba réseaux sociaux dimanche 3 avril aibaki kolanda mateya lokola mondiminions. Ezalaki dimanche 3 avril 2022 na libako ya culte dominical ya Lingomba dans ta présence church ezomi na commune ya Lingwala na enguma mokonzi Kinshasa nde mosali ya nzambe pe alanga nzembo Mike Kalambai amonisaki elonge lokola mondimi nyonso na molongo sima ya kobika na bokono na États-Unis pe kotalisa kosala lisusu mosala ya nzambe te pona mwangonga na annonce na ye na nzela ya réseaux sociaux. Samuel Mukadi, pasteur Molandi ya Mike Kalambai na église Data Présence Church liboso ya bandemi atondaki nzambe pona bozongi ya pasteur titulaire kati na bango. De vous tenir debout. Est-ce qu'il peut se tenir debout? Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Alléluia. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Manifester au Seigneur combien il est bon. Amen. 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 Boyba été ezali wuta le 16 mars 2022 nde pasteur Mike Kalambai azoka mokano ya kote ya lisusu te pe ko démissionner lokola ambassadeur ya Majabu Talent pona botosi ya corps du Christ
kolandisa mabilili ya soni etambolaki na ba réseaux sociaux kati na ye pe moyembi ya Australie Zawadi Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na bansango ya Masano, tout puissant Mazembe Anglebert azali qualifié na quart de finale ya coupe ya confédération ya CAF. Représentant moko kaka ya ekolo Congo démocratique ayebaki ko valider ticket na ye sima ya kolonga Al Maski ya Égypte na 2-0. Match obetamaki na cadre ya 6e journée ya groupe C. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Yohan Wissa, Jackson Mouleka, Afobe pe misusu babeti ndembo na molongo ya ba Léopard ekolo Congo démocratique basili kosala bokeseni na weekend eleki na ba club na bango sima ya trêve internationale. Weekend eleki ezalaki prolifique pour ba Léopard ya ekolo Congo démocratique na ba championnat ya Europe ya Afrique pe bongo na bongo wapi bayebaki na kotalisa bokasi na bango sima ya trêve internationale na Angleterre na Première Ligue. Yohan Wissa achaki 4e but ya Brentford na 87e minute ya match na elonga 4-1 liboso ya Chelsea na tina ya 31e journée ya championnat. Benik Afobe azalaki buteur na 81e minute na momekano ya club na ye Millwall liboso ya Luton 2-2 na tina ya 39e journée ya championship na Angleterre. Shadrack Akolo deux fois buteur na 29e pe 33e minute liboso ya Valenciennes 2-0 na tina ya 31e journée ya Ligue 2 française na ngambu ya Turquie na Super League. Jackson Mouleka buteur na 41e minute na elonga ya club na ye Kansipasa 2-1 liboso ya Gaziantep na 31e journée ya championnat ya Turquie. Vital Timba passeur décisif na défaite ya Clermont Foot liboso ya Nantes na tina ya 30e journée ya Ligue 1 française. Jonathan Okita buteur na 3e minute pe passeur décisif pour na elonga ya Nek Mimeg ya division 1 na Pays-Bas. Meshak Eliali na passeur décisif na match nul ya Young Boys liboso ya FC Ball na division 1 na Suisse. Na Afrique, Shadrack Muzungu buteur na elonga ya Renaissance sportive de Berkane 1-0 liboso ya Asec Mimosa na tina ya 6e journée ya coupe ya confédération. Adam Bosso Nzali deux fois buteur na TP Mazembe liboso ya Al Masri na 53e p 75e minute na tina ya 6e journée ya coupe ya confédération. Beba été Ben Malango arataki penalty na 72e minute pona Al Sharjah oyo alongaki 2-0 na tina ya championnat ya Émirats Arabes Unis. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bapanzi sango mine ya basi nde bako partager na ba landi ya Kin Live expérience na bango sima ya ko présenter ba édition ya Kin Live na mois ya mars oyo pesamela ba mama tolanda. Mbote bandeko balandi. Mopanzi sango ya mwasi na Congo démocratique asengeli na lokumu pamba te azali mayele azali pe na bokasi yango bomonaki Kin Live na mars mobimba ba mama nde bapesaki biso bansango bayebaki ko présenter magazine na bino bana ya Kinshasa. Lelo toye ko pesa bango botondi et puis kotalisa bino mai masalamaka oyo bino bokokai komona te poko présenter solo oyo bino bokomona ezalaki na coulisse oyo bomonaki te kasi na libako o tolingi kotombola penza misala na bango tolingi kolakisa bino lolenge kani na nzungu ezalaki koleka yambo bino bozwa bansango bolia. Tozali na esengo ya ko présenter bino lelo mama Nancy Odia Nyango, journaliste monene na radio-télévision nationale congolaise RTNC. Tokolakisa pe lisusu Maman Bienvenue Babwa, journaliste monene na Numérica Télévision. Tokolakisa bino pe lisusu Maman Karine Yemangolo, journaliste et reporter puis secrétaire ya rédaction na télévision Sembediji. Tokolakisa bino pe lisusu Maman Cléopâtre Iluku, journaliste, reporter puis présentatrice. Il y a journal télévisé na Sembediji.
bangonde minei auto sélectionné pour la mokolo ya lelo bolanda lolenge coulisse eleka kitango tozalaki ko tourner Kin Live. Mbote bandeko balandi mokonzi ya mboka Félix Antoine mbote lisusu bandeko balandi ya Kin Live alelo bomesana kotia ba commentaire na Kin Live ngonga na bino ekoki benga ba voisin benga ba voisine pour Mardoché Mbumbudi alengelaki amilengelaki pona ko sepelisa bino bana Kin ya propre bomesana kotia ba commentaire Kin bomesana kotia ba commentaire sima ya ko contrôler Kinshasa RDC Afrique non RDC Afrique RDC Afrique mokili mobu totikala kaka na masano bakinoa bazalaki ebele na aéroport ya Njili mpona koyamba ba léopard ya ekolo RDC oyo bakomaki na butu ya lundi 21 mars 2022 wapi bakambu Théo Bongonda ngape mnatangaki na nga bien oui wana tobenga ngo ba les à côté mambi malekaki obokoai komona te kasi bango banso balobaki sima ya ko présenter Kin Live lolenge bamonelaki yango na bandeli mama Nancy Odianiango ya RTNC mama Bienvenue Babwa ya Numérica Télévision mama Yemangolo Karine ya Sembediji puis mama Cléopâtre Iluku ya Sembediji toyoka ba réaction na bango. Ezalaki expérience moko enrichissante parce que eza mbola liboso na sala journal na format ya lingala penza ya solo lingala facile mais lingala moko classique à la fin d'ailleurs tant que celui-ci ko préparer na ebisi yo que na oki mutu passi donc c'était pas facile mais j'ai beaucoup appris. Je constate que l'équipe qui prépare ce journal est très sérieuse. Bazo sala ngo penda na sérieux nyonso. Tozi tant na biso ya kobongisa toujours anda étape par étape même façon ya kokoma. Ils ont la technique il faut qu'on respecter et ça j'ai aussi appris et donc ils ont la façon ya kolobela, façon ya ko présenter donc il faut qu'on landa ngo penda à la lettre. Donc ils ont un programme bien conçu, ils ont un cahier de charge nango, ils ont la ndenge ya kosala lango. Vraiment, Kin Live, je me suis rendu compte que c'est du professionnel. Ils ont vraiment objectif, c'est-à-dire que vous avez point de vue à Moutou, ils ont un commentaire exagéré, vous avez information à solo, c'est-à-dire fait. Vous avez un commentaire, c'est-à-dire journaliste, à la place il y a journaliste, information, parce que la place il y a information, à se sentir à l'aise. De la même manière, on a ça comme chapeau en français, c'est la même manière que j'ai trouvé dans Kin Live magazine. Donc, autant à chapeau, on a les qui, il y a les quoi, il y a les quand, il y a les comment. Donc, il y a tout à l'intérieur. Donc, on comprend calmement. Donc, chapeau, tout le monde déjà comprendre information, oyo, papier koloba après. Nazaraki li banda mais na toki na kati C'était chaud, mais na sepeli makasi. Na rosenga ndiko Kadhafi, bengisanga ata une fois par mois, comme ça, na mesana. Na sala journal à français, mais na kemi makasi na journal à lingala. On a encouragé vraiment l'équipe Mobimba ya Kin Live. C'est un travail impeccable. En tout cas, je peux lancer un appel à toute personne de bonne volonté de prêter main forte à cette équipe. Vraiment, c'est un travail de qualité. Bon, on a sur les équipes facilité, fallait na mesana na bamo o na employeur mingi te na lingala. Donc pour nanga na sepeli pour epesinga un plus na musala ou na sala habituellement. Bon, déjà na roloba et ça la différence makasi par rapport à magazine mususu na monaka yango ils ont respecté ba normes règles de déontologie, c'est-à-dire que bazana ba fait bazana ba sentiment mingi donc objectivité za makasi yango na sepeli na manière na bango rosa musala. Kin Live eza magazine moko kitoko na yebi ke bo sepelaka nango donc botika la fidèle na magazine oyo. Totondi bino bandeko lolenge bosilaki kolanda
solo biso banso to swingoli ko promouvoir ba valeur makoki o ba mama bazali na yango pambate lo lenge ba batela biso 9 mois na mars 2022 biso na Kin Live batasi ki biso ki bazali na makoki o ekoka bazali mayele bosila ki pe kolanda bango totondi bango mingi pi totondi bino pour la fidélité bolanda ka be Kin Live o izali bansango na bino ya mikolo nyonso. Au revoir. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Super Optique clinique ophtalmologique moderne ya Kinshasa et bengi bakonya misu na clinique des hommes na Rompwengaba wapi ba matériel ya qualité zeli pona pesa soin de santé à qualité na $5 ya pambole kina ba machine nyonso pe oyebeta misu na yo. Kobikisa bokono ya misu na pete nyonso ekomi possible na ingumba mokonzi Kinshasa na nzela ya Super Optique clinique ophtalmologique ya Malonga o ezali na mission ya kopesa population congolaise soin ya qualité ndenge kaka ezalaka na mikili ya poto. Talatina baye na ba matériel ya technologie ya sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyonso bazwa lobiko na ba maladie ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud, tope Inde pambate awa nyonso ezali. Super Optique amemeli bino yango awa na Kinshasa pona kosunga peuple congolais nyonso oyo aza touché na problème ya misu. Et tolingi pour profiter na dépistage oyo tozali kosala bako consulter yo na ba pareil oyo ya sika oyo yo ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo babandela kambala na mbala pona pasi ya komona Super Optique apesi opportunité ya kobikisa misu na bango na 10 000 francs ya pamba osali consultation wapi okoleka na ba machine nyonso oyo ba lunettes ya ba qualité nyonso na prix ya muke nyonso ya ba monture oyo bokoluka ba verre ya ba traitement nyonso oyo bokoki kozona mikili ya poto awa Super Optique amemeli bino yango et puis mutu nyonso akosomba ba lunettes ya progressif Super Optique abakiseli deuxième lunette ya ofele mokonzi ya innovation na ingumba mokonzi Kinshasa Super Optique akotisi gami ya sika ya ba verre ba bengi Blue Block o ezali ko protéger misu contre ba rayon UV et le bis spécialiste ya clinique ophtalmologique moderne Super Optique nouvelle gamme ya ba verre o ezali na nouvelle technologie ils ont protégé misu contre ba rayon UV contre les rayons solaires, nous sommes dérangés contre la misu, au phare des voitures, on nous a mis lumière, on dérange la misu, vers Blue Block et pour trouver solution pour na misu na biso. Malo passe na misu, ils ont les sous-sociétés pour na Blue Block, ils ont déjà na terrain. Beaucoup de temps nulle part, beaucoup de temps kaka na Super Optique. Super Optique, ils ont mis na Rompwengaba, na numéro 1, il y a balaba foire, commune ya Ngaba, kaka en face ya station Kobil, na arrêt ya bus ya Zando, Tolobi. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tambola na mokili mona makambo magazine Kin Live MSC Sabino ko sala ba découverte ya ndenge na ndenge lelo to eli susu na bilili ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live ya lelo suki awa tozalaki na sengo ko présenter bino yango pe toto di bino pour na fidélité et ko suka bongo te tika topesa motama elamu na béniciel o azali ko souffler na bougie moko de plus na bo moina ye magazine Kin Live pe ngai mai papa Kadafi Mbumudi totombeli yo mbotama elamu béniciel botika na kimena na bota na bino tokutani lobi na bansango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.